zongisa mobali ya bato. En tout cas, bonjour na bino tout o boza kolananga. Ezanga mutu na bino Gilmas Lom ki na peur de rien. Na koloba ba vérité na ngai malgré que ba appel eza ko menacer ngana loba na tika koloba na koloba. Na kopesa mbote na bino bato. En tout cas, surtout merci na bino bato boza ko partager ba vidéo. Bino bato boza ko aimer ba vidéo pe bino bato boza ko commenter na ba vidéo. En tout cas, merci à trop. Na osenga pe merci na bino bato ya siko boti ko s'abonner na chaîne yo boza la toujours wana boza la décider. Bino pe o boza na tandasi boza na no net. En tout cas, na osenga na bino eloko ya rouge wana bo beta ngo pena dada. Bo panzela nga ba like wana bo panza like wana pena buto wana ebunga elimo pena ekosala pe eloko te. Niki, lamuka. Eko mitango ya nzambe, lamuka. L'Éternel combattra pour toi. Wana ba vérité. Nana ketchup, aïza, aïbe lio mobali, aïbi. Osi o repere ke aïbi, balali sakio deja, balali sakio na pongi na niveau ya satana. Balali sakio niki menga, lamuka. Justice ya nzambe fwe salema. Nana ketchup, aïbi mobali. Et là, on a dit que l'Ebi est appelé la vérité, mais nous avons une histoire de Zalaki. Mais là, il est appelé grave, il est appelé à gérer mon balité. Ce qui est appelé à ce que Nana Ketchup est appelé à la capacité à gérer Fali, ne Fali atikala jamais kozong et pas Aniki. Ne Fali atikala jamais kozong na maboko ya Aniki. Ce qui Fali a kendeke pa na yo Nana, depuis 2005, mais ce qui fallait à Zako Zongaka et pas à Niki chaque jour Kobotaka, c'est que Azako sepela na yote. Azo sepela na yote, mais Azako vivre noka kapona aventure. Mobali nyoso ya charisme, mobali nyoso ya zala kapena sérieux, o nga na yebi. Bazala kapena kobima na ba basi ya libanda, basi ya makangu, kando komona bango banza bazako bima. Mais moi si na yandaku, atika kaye pena na kwa ya bombi ye. Yango fali abomba kanae niki menga. Lelo sika justice ya nzambe zako pela. Ezako pela pena justice ya nzambe zako telema. Boko sala makambu nyoso. Bino na babawe ba iba kamibale ya batu. Ba association ba voleri de zombe deja. Ba association ya ba voleri ya ba mari. Eza ba neti ba mari lor. Na grupe na yo ba sala kabanini ba life. Batu wana nyoso baza bao ba iba kamibale ya batu. Bazana esprit ya koyeba ta teke. Oyo za mwana mwasi abaibi ye bauti ko yiba ye mobali basa la taba analizi ya bongo bazoko kate nana ketchup na batu na ye o baiba ka mibali otali pe kote ya karini mokonzi ezana balashine o ya pamba pambo bazako kuprane makambute balashine o sika ya mabe mabe wana bango batikali kuna bo bazako kulandela kaka karini na makambune ezala bie ezala mabe bango kaka tolingi karini tolingi karini. Biso nyoso tolingi karini mokonzi. Biso tu. Me soki likambo ya mabeza, ifoko lobela ye. Soki likambo ya mabeza, ifoko lobela ye. Sa fait des jours e uti koleka na esala ki emisyon na lobeli karini mabena ye. Lelo bozako mwana neti batu bazako longwa kuna bakomi kofize komi. Mibali onyoso bazako sala, bakomi kobundisa karini sika. Se paske ngana za mutu natala kamusika na moni deja ki karini azo kene mabe na pesi avertissement. Azoyo kate, amoni lelo ba konsekansi ya batu oyo baza ko antureye, baza ko tinda ye na nzela ya mabe. Sika ba mama oyo ba nyoso baza ko linga ba boma, niki menga. Bo tala vina bango, mutu neti chikeva wana, tala vina ye nanu. Via malonga nini ya zana ngo, oyo ako sepela, amona pena niki menga sepela. Baza basi yo basi ba destructive, ako zala wana pona ko detruire kaka. Likambo ya malonga bako sala te. Bota la banano ba mamu international. Mama elongi na iso azamu tundoke mutu amesana ko fiba ba mibali ebele. Azangi sa chance na ye. Azo ko kalisuzu ko jere basi ni mibali te. Lelo akumi pe kolobela nikimenga mabe. Eske ye aibi kutu valeri akuzala na mobali nandaku. Nana ketchup azamu tu aiba ki mobali. Aibi pena mobali abatu. Aibi ye. Mais azoko kako jere yete. Azoko kako jere yete. Ngana kolobela jamais fali makambu ya biepo aza mutumoko bo ya sali penda mbeba munene. Tala makambu azako sala, lelo bakomi koloba, o livre soki ya fami. Mbongo nini o fali aza nango o penda yko bangi sabatu na nivo ya Kongo. O soki ya kufi, mbongo kuzalabwe na batu bakomi koloba bilobela.
À part mbongo na ya banini ya ba droit d'auteur na kebite ke falaza na mbongo ebele. Poso ki falaza ki na mbongo nde bandaku ndaku ya niki wana. Tonyo ki to mona ngo bongo te. Sika to balobi afana ka soki ndaku a Vesa Gomez e sika makamnyo so batuba yebi. Sika mbongo nini o falaza na ngo oye ko intimider penda monde mobima batuba na kolobela ba testama ba makambo ya boy na boy. Eloko nga na yebi kaka bana ya niki bangonde bazaba légitime parce que bazaba bana ya mariage ba bota mpena na mariage ya niki divorce nanu installé mate ba divorce boza komone ya page ya la mama eza babiloka lukuta montage ngape na ko monter divorce na ko monter mariage siko pe na bambiango na ba réseaux sociaux bokotala mais vérité exacte fali pupa mbongo na ezala ezala te ezala bana na ye. Pe eloko bo ifo boye baso ki fali penda azamu tu pena ya mbongo. Ubi sote akanisa ka pena bie. Fa, tala fwaye na ye. Sika bana. Bano bazako benga pena bana intelligent. Intelligente. Ba ya bana basi wana. Tale sika bazako tanga. Ba plas salo eza akombre na ba. Dok salo muke akombre. Pende esika ndaku pena fali. Oba tozako benga fali azoko kota. Afana pena bakiti wana. Atake star ya munene. Ende soki paparazzi pena ba Congolais alaka, ba ebi fali na niveau international, nde paparazzi fasoe landa kabatu. Nde fali oko solo la lisusu te. Ah. Po paparazzi, ayaza personne publique toza ko benga za star international. Soki lelo ba bandiko lande la vie na ye ba paparazzi oba zalaka, ba bandiko lande la vie a fali, me koza la katastrofe mingi. Ba mwona ena ba televizyon salaka ba Alex ba montre ba kate ya kredi, toyebi ki wane zakanyo suba publicite, muto bangi sabi sote, muto wazana poto ayebi, ba person publique ba pesa kabango biloko ya publicite. Kombele batu bazana ba, na ba YouTube ya ba gra YouTubere bele bazakana ba, batu ba chene we basalaka basalaka bango promosyon. Eske za makamuna bango, eza promosyon ako sala na e, falipe asala kere moko ba montre wana ba groupe wana bazako pesa publicite, ba kaze de kredi publicite. Meza ya yete, soke za laki ya ye, nde azo vivre na ndaku ya Vesa Gomez te, nde azo luwe ba mituka na Paris, na poto te. Soke za laki ya ye, nde bana na ye, soa diza bana na ye, toza komona bango bazako vivre, vi dingi ya non na ye. Bota la bana, bana ya nani, ya ba musicien, ya ba stari misusu. Nazo kaba bana parizape ya jibe, na ya wera. Bazako vivre bien, makelele te bandaku na bango propre. Me fere fali bo fere azana bana nena bovanda kutala 3 etage niveau yaye moko atongi yango ne bandelitina suka botala wera sona sombela bana na ndaku ne tazini makelele za lakate me fali bo yo kalelo babengani bana lobi kuna babaki biloko libanda epui mutazako lobaza star ya nenge nini na niveau ya Congo na cité du fleuve bake ndeko kango fshali presa za wana botu na e ndako ezalaki ya yete ya Vesa Gomez sika stare oyo pena toko ya pena to tute lito la zana mbongo te eloko toza kosenga abongisela nde bana na ye place muibi oyo ya nana keche paza muibi afungola miso soki bakangi fali na kisi na nganga mukola kofungola miso eske koma trotarite atuwe la bana na ye, ata soke za na Balie, na France, eza la na Toulouse, na Nice, soke wapi, na basoki Alsace, ake ndeka asombe la bango, eloko na bango, shwa ezate ya bango, eza bieke, oza la na vile motelengana. Zalata na nini na province, moza na ndaku na yo propre. Eloko ya mukebo, ika ande batubaza kosenga. Memwasi kote kuna pe muhibi ya kangi, ba grupe na bango nyo saba muhibi wana, tala ba mibi ya mibali ya batu. Bazo kukate, na soki nani nana, istuari na yeba na ozamu tuoyu, oiba iba ibaka. Soki fali azate, tamu supe okotinyaka na okotrishe kaka. Me leloyo, batu nyoso basiba hebi ba verite na yo. Ata soki obombi, otindi Karine, otindi Marilor, esala lisusu eloko te, uzala na puvwa lisusu te, makasi na ngope kozalate. Verite yeba nike, oza muhibi, oibi mobali ya batu. Babengana epa mundele, leloke wakangamana epa fali. Sika fali ya reveseke yazo zo eloko batu babuwa kisa. Eloko batu balingite nde iyo oza kolinga. Na koloba nangai paske verite, fo koloba ka verite. Epu bino batu bomeseni kobenga, bobenga ka, soki
ezala kinde fere gola boti bolingaki bo benga te ya fali bokomi ko benga bo pekisa batu balobe balobe la personne publique na koloba na koloba fali deja loba muta kolobe la famille na ye mabe to uta ya kofuta soki eloko sta likambo salinga na a registre deja place wana soki likambo salinga izaye premier deja muta liboso atukanga na sukeli awa o continue la série.